Nzambe ye azali tata solo na kubanga te. Ye azali tata solo na kubanga te. Nzambe ye azali tata solo na kubanga te. Ntango biso tokoyemba banzembo oyo, okosambela mpenza, okomona okosambela na priere na yo epai ya Nzambe. Kasi bana ya lelo lokomi kosakana na priere mpo na nini ko? Ngai koko de nzombo eza kopesa ngai kanda na misisa eza kobima ngai na motu, yango nalati maske mpo na kanda lokomi kosakana na Nzambe. Di tata solo na kobanga te, Nzambe ye azali papa solo na kobanga te. Lelo tokomi komona bato ya groupe de prière, okoyoka kuna o soni balingi babunda na kizamene, okoyoka kuna o Denis Lesi bakanganaki makofi bango na oyo nani oyo soki nani Kakienza. Mpo na nini oza kosakana na priere? Mpo na nini oza kosakana na groupe de priere kaka boye? Kosambela ya bakretien lokumisi yango lokola eloko pamba. Mpo na nini tokobanga Nzambe te? Biso batata na bino ntango tobandaki kosambela, okomona ngai na lineti na ngai na Bible wana, okomona Bible oyo ya kala wana, ntango nakotanga na moto aza na maladi, nakosambelela ye, abungi akomi malamu. Kasi ya lelo mpo na nini lokosala boye? Ngai nazo na kanda kutu yango ebakani kopesaka kanda na bakomi kolela mpo na makambo lobali kosakana na groupe de priere. Soni lotika basi wana ko kakenza lotika basi makambo ya Nzambe basakanaka na yango te, ezali lokola mondoki. Ngai tata na bino lokomi kolelisa ngai mpenza. Ah, Nzambe, tika nayimba kaka, tika nayemba, tika nayemba na motima nyonso pasi. Totika kosala na makambo ya Nzambe bana. Biso toza lokola batata na bino, toza lokola batata na bino, tolakisaki nzela, lolanda nzela biso batata na bamama tolakisaki bino. Papa solo na kobanga te, Nzambe ye azali papa solo na kobanga te. Yoka nzembo oyo yo moko kanisa. Lotika bazelu oza kosala. Bato mingi bakomi bavwandi na bandako, balingi kosambela lisusu te mpo na makambo loza kosala. Adi papa solo na kobanga te, luzunga nsima lukuma bato ko eh? Solo na kobanga te, Nzambe ye azali papa solo na kobanga te. Yango naza kopesa conseil pasteur Soni, pasteur Kiziamina, pasteur Denis Lesi, ba pasteur nyonso oyo bazali na kati ya association wana mpenza, luyukila ta bana ya, ya, ya luyukila ba chrétien ta magwa hein, luluka kimia. Ngai koko dia nzombo nazangaka maluba te, luluka mpenza kimia. Tala bato ebele bapengwi, bato mingi bakomi kovanda na ndako, ntango oyebisi ye toke kosambela alingi lisusu te. Mikumba wana nyonso bino moto lokomema yango. Pwa un berger soki azali liboso, ye moto akolakisa nzila na, na babrebi nyonso baza kolanda na nsima. Eza kosala nga mpasi mingi makambo oyo. Nasali 3 jours naza kolala te, miso efungwama kaka. Soki totali na Galate 5:22 balobi, mais le fruit de l'esprit c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénignité, la fidélité. Bongo mpo na nini bino ntango nyonso kimia ezali te? Lolanda exemple lokola ya papa Kelani, papa ya mokulu totikali na ye kaka ye wana. Tala papa wana banda banda kosambela ti lelo oyo Nzambe aza kobatela ye, akomi mokulu. Yango wana makambo wana luza kosala luka yokana, napesi bino verse wana. Biso ntango toza kotanga lere wana, nalati lineti na ngai na Biblia na ngai wana ya kala ya oyo nazalaki na yango. Nabusanaka verse wana te. Makambo ya Nzambe basakanaka na yango te. Ntango Tata Nzambe alobi la pluie tombe, eya koarrose mabele, ndenge kaka liloba na ye alobaki wana, yango ndenge esalamaka. Iya korose mabele, bacultivateur bacultive, bato bakorekolte barekolte, bato bakodia badia. Tumunaki te pai la pluie wana ye ezongi pai ya Tata Nzambe ke koloba kuna otindaki ngai na mabele, namoni mabele ezali makasi mingi, nakoki koarose yango te. Po liloba ya Nzambe soki ebimi esalaka toujours effet na yango. Yango wana nakosenga bino, tala nasali mikolo misato ngai tata na bino eza mpasi, tika koboma makambo ya Nzambe. Mpo na makambo ya Nzambe balobi nini? Liloba ya Nzambe elobi ata ebumbami na se ya mai oyo tobengaka lokola sous-marin, ata ebumbami likolo oyo tolobi lokola fize, nyonso ekomonana. Ata ebumbami na mabanga na zamba, zamba mpe soki moto epeli ekomonana kaka. Yango wana conseil naza kosenga bandimi nyonso, bakretien nyonso bapengwi likolo ya makambo oyo loza kosala. Bino lozali ba berger, ndenge bino moko na Kisasa lokoma koloba tala na nsima ozonga motu, lozonga nanu bato ko, Lozonga bato, po ngai Koko Dia Nzombo naza komona pasi na makambo oyo. Bandimi ebele bapengwi bavandi na bandako. Po yango nalobaka ntango tokokuma mokolo ya suka, eza lokola nzembo oyo tobandaki koyemba na 1934 ntango mondele oyo awutaki na Belgique ayaki na Kisasa, oyo babandaki kobenga Monsieur Chadelon, ntango akopesa bato balupango ya faux devance na Kisasa. Na ntango wana abutika nanu ko biso toyebi makambo ebele. Nzembo oyo tobandaki koyemba mokolo ya suka, mutu na mutu akoluka nzela aya koluka, aya koyiba makambo nini abandaki kosala na mokili. Tata Nzambe akosenga biso nzembo wana oyo bayembaka boye, lulandanga malamu. Nzungane njetele omwela mukwegu na ba buyatanga mukanda wa moyo kumbwa mekimweni yoko. Nzungane njetele omwela mukwegu na ba buyatanga mukanda wa moyo kumbwa mekimweni yoko ebuya yenda kubangunza eyaye eyaya eyaya buya wenda kuna pari eyaya. Nzembo wana elobi makambo ebele. Ngai nakopesa bino conseil lere yango oyo makambo ya Nzambe basakanaka na yango te. Tokotala oyo nini ekoya liboso. Mokolo ya suka wana tokoyeba ndenge nini makambo ekolekela. Yango wana lutika bazie wana, lutika bazie wana, lutika bazie po ntango lukosala makambo oyo nyonso koyukana ezali te, matata koswana, yango eza kokotisa makambo ebele ya mabi. Ale nyonso wana eza kokotisa molili na mbuka, mbuka nyonso ekokuma molili, mwinde kozala te. Yango wana makambo oyo lokosala lukeba, po mokolo ya suka Tata Nzambe akosambisa biso nyonso, mutu na mutu na oyo ya ye mokumba na ye. Ndenge bayemba nzembo oyo babandaki koyemba, mema mokumba, mema mokumba na yo endiku, mema yango te na Nzambe, mema yango te na suka. Loyebi ba nzembo wana nyonso yembama ezala ndaki koloba makambo ebele. Ngai mpe nabakisaki tsakufufu taluba tombwele, tsakufufu taluba tombwele, mambu mavova kokodia nzombo mameni lungane ya ye, tsakufufu taluba tombwele, tsakufufu taluba tombwele, tsakufufu taluba tombwele, mambu mavova kyalunda mameni lungane ya ye, tsakufufu taluba tombwele. Yango makambo toza komona aka sikoyo. Kasi mokolo ya suka, moto na moto akosambisama na makambo na ye oyo nyonso asali.